Mumeme. Didei koko muwaya Simo Lungela Yambila maweda Apindi ya mbuza mashiku soma kweshi Ayoyo wakofia makuya Yambila maweda Wenda mumeme. Bravo, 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 bravo. Ah ouais, il est en place, Ibou Bacha Ingenge, dans cette émission Génération d'Hélène. Et je crois que là, oyoki ba bazali autour na ye. Eh, bango yeyo, ba jeune yango, bango yeyo na sentir ba aspect beauté, stemai, pe mingongo ezobima awa, c'est normal, baza pene ya Shai Ngenge. Bon dimanche. Merci ma Bianca, à vous aussi. Non, merci à toi pour lelo vraiment tozwi opportunité ya kotikisa ona mwa moke boulot. Oya nanu toyeba kaka basango boni masolo ezotambola po 12 titres eza moke te. Talaka yo so obengi poto, talaka yo, talaka yo mokili mobimba. Donc ete mama Bianca abengi, donc en plus ye mokili mobimba, donc bamasa tokende kaka lelo tokase na boulot tozala kuna. En tout cas esalinga bien. Mais alors boulot, dernièrement tozalaki ensemble, nayaki ntina place mouvement ezosala barépétition, esika nayaki kokamwa mpe koganga na bi e eza nde boye mambo ya série ezali, mais tolakanaki single moko boye, eloko moko efale ezala ebima après wana. Ouais, tobulaki ke tosala single lisusu, bato bafan na nga biso bapensa te trop, bazwi temps bazwaka disque parce que disque ekomi nango deya na suka, tokomi na temps ya kotiaka ba dernière voix, bapeti nanga tu basi basisi bavocal na bango, nga moko deya nasi na bandi kosala balead, bavoix lead. Donc semaine oyo nde nayembaka, nasi semaine oyo nakolia tout, après semaine wana tomosala bacorrection, badédicace, babiloko mwa ndenge wana. Yango tobelelaka wana besoin abima na mibaramo solo. Basolola yo di balobi mirabano yango oyo mirabamo manque de temps, mais elakisi nini yango? Mibaramo. Elakisi nini wana nini? Ah bon? Ah bon? Bazwaka mbote, bazwaka mbote mpo tozotala mpe na télévision, totali bango, donc tozomona na eloko te, musique esa teki ya pente, ozongisa mpe na chant, ozongisa mpe na chant, oyoka mpe na makunga. En plus bamosusu bayokanisaki ibubaka ayembaka oko nasi yo moko ayi na rep, donc tozobeta makasi na badanse, animation, donc. Eloko ndenge nakamwaki nde yango wana bino Ibuba, depuis nayeba ye basolo vocaux, banzembo esimbaka kaka, mais naye kodécouvrir option mosusu, danse. Nga moko elekela ye ngai na bi oh, donc kuna oza koboya na obina? Te, kuna naza boya kobina te. Lere nazwi makambo na nga, mais nazwaki ntango kozwa mpena bachorégraphe, nazwi ntango ovanda bango, donc naotravaille na semaine moko chorégraphie na niveau ya palin titi. Donc eloko omoni so olingi ka eloko yango, olingi ka eloko yango. Donc en plus nayebaki nakomi en tête à faire fou mpena natika vide te. Yango moni, donc côté danse mpena mikolo nayebi te, nayebi te po. Biso mpe bato ya tembe te, lokwa biloko nyonso ezali awa, nayebi te, tokoyoka quand même mwa extrait mpe ya album. Ouais, pourquoi Sur pas. 12 titres, so tolongoli mibale, misato lelo, c'est bon. Bon, mpona yo nasala yango, bayoka ata Libinza. Libinza. Wana toyemba yango mioto. Oh, ah bon, ça c'est pour vous, chers téléspectateurs. Toyoka. Mao Libinza e, misemonaka motema te, lelo mona bapota na zuka, bongolanga milia basusi bisonenga circuit ya sentiment, mobola richesse na ye, espoir ya bolingo, tendresse na affection. Mambo mobali ya Libinza, baby, nalingi yo mingi, mon amour, nakobomba bolingo na se, ekolo elongo na bolingo na nga. Ma soki ozongi te na butu ya lelo, yo bibi, okokutanga nsima na kingo, nakufa martyr ya bolingo na nga. Leader en action, Dede Mopasa. Mao na ngai, nazangi moto akosilisa mawa oyo, lobi eza ya nga moto asimbi bolingo, liyebangaka ama oye, mobali ya Libinza ye, ama oye usekushi lisolo bolingo na moto. Mokristo aliaka kominio mpo na nzala te, yaya, eza sembola ya bolingo ya moto na Nzambe. Leka kopesanga bisou, bébé, kosalanga bien, elakisa te chéri ozali wanga mama. Mao nasi nakomaki bébé, nalia rendez-vous, nakuti mandalala ye, nayebi te soki ya matanga to ya fetidi ye, makanisi emoni yo, kasi miso ekeleli bébé, esika otika ngai ekomali etouristique yo, batouriste bakomi otalanga, moto azanga bolingo ye. Soki nazalaka cimetière, ele nazangi yo te, bébé. Pelise bougie na nzela, azokende mama na Bianka, butu azokosa yo, ntango ekotana okomonanga nasa nzete, nazolela o bolingo o mama. Nzela nyonso yo kokende, bébé, nakotika te, nakolandela sentiment na ngai, ata balatisi yo bombe, bébé, nga nakorisquer. Mama, yokaka tikila bosoto ya bébé na ye, biso na ngai komi nkelenga, nakokufe miyoto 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 libaka na potopoto, bolingo libaka na tendresse. Bien-aimé, bien-aimé, mama, limobangi ekomi pene, moto nyonso kaka nalelalela jo Emile Ntumba o, lelo mpenga nasepela loma parki Nzambi o jilekalina. Nazokomba te, moto abalangaki ekobala nani, ngai tongelanga ndako na ntango nabokokela sabata mongo na macampagne na branche kuna defasha epananga balingo ekomi te o, moto azobelisa bamakakolela ya banyau maya miso ekokotama mawa, ezali constipation interne o. Nazokoka te, moto abalangaki ekobala nani, ngai tongelanga ndako na ntango nabokokela sabata mongo na macampagne na branche kuna defasha epananga bolingo ekomi te o, moto azobelisa bangaka kolela ya. Eh oui, il y a des choses sérieuses. Maman na ngai est sortie prévue dans le mois de juillet, sauf imprévu. Sauf imprévu. En tout cas, ça bien. Sauf imprévu, parce que tout eza calé, sauf imprévu. Kobanga eza te, stress eza te, mpo oyebi eloko ya liboso, mwana no ya liboso. Faut abotama kitoko, bato basepela na ye, balula ye. Mama, nayebi si yo ke Babengaka ye mpe. Oyebi ke soki naotala, parce que nga natala trop, nalandaka ba télévision trop, naotala par rapport te. Ah bon? Te. Te. Te, mare, te. Na grand, na grand, na senti mpena ke ezangako. Eza mpena sikoyo tour na nga, parce que nabeti bastyle moko, bato bacomprendre ke nde musique ezongi. Attends. Ezongi mpena ko. Attends. Tokofaire comprendre bino ke musique ezongi. Merci na Blaise Ndombe, toujours compréhensif. Mais alors, na ngai tokotisa mpe mwa show mpona beta ye lisolo ya kobina tout à l'heure. Encore nga mpe ndenge nameka ata mwa deux trois pas oyo ozalaka na plan oyo ti quand même na Wenge. Oyebi Wenge ndenge ezala, donc à part banzembo eza kosenga mpe, est ce que animateur aza? Ah, aza, mais baza baye mpena bango nyonso te. Ngai nayebaki kaka ke soki tolingai show na ngai, ya mpena na badanseuse batutu, mais ngai na préféré lelo mpena oyoka. Tete toyokaka banzembo kozala mpe bien. Tosa mabe mpena mpe mpena te. Temps nango oyoka mpena baanimation, baimage eyali ti ya baanimation mosusu ezali awa. En plus tozobanga, omoni baanimation so otali na télévision, omonaki bato bakomi kale, baotravaille mpena esu te. Donc nga sikoyo naza mwa innovation na nga, baanimation na nga, niveau na nga. Donc soki obeti boma, alobi bastudio ekomi yele na mboka, moto akoti mamo studio. Sayo mopa ayebisa ngai ibu bakeba na baplan oyo nazoyoka oyo. Deli Mavanga, donc abi keba ma biloko oyo. Papa Sola yaya alobi koto toolela, mais bomba biloko yango. Nalingi générique na nga, biloko na nga mingi. Te, bomba, oza na raison, mpo baza wana déjà système près na rec mpo babeta kaka ezala bongo. Mais samedi 16 mai oza mpe na concert chez Sayo Basende na Matete na de Bonhomme wana. Voilà. Donc obeta concert wana, otiki na mwa studio, mwa ndule mpe. Nayebisaka yo jour oyaki na bi naza groupe ya liboso, disque ebimi nanu te, me nabeta bandule. Banda musique ebanda na mboka oyo, nabeta baconcert partout, butu babanderole ezomata. Donc eza bagrâce moko boye, orchestre bato baye mpe bakoti, bato baopose baquestion teke toyoka nini, mais bato baye bakoti. Donc samedi toya na Sayo Basende. Mais neti nga na ndenge mabe te, na sentir on dirait ozwi mwa bozwi mikolo oyo. Ntango ozali na orchestre, on dirait ozalaki na bozwi, okomi nango te, mpo tala mokumba ya bana ozokumba na badanseuse na bamusicien. So tosangisi bango nyonso, bokomokoma presque ba 100. Sikoyo bamoyen boye te, namoni neti nani yango, nani asoutenir mwa bafinance bani? Bon, bozwi eyaka nango. Liboso ezala na mosala, boso tie bozwi liboso, osala oyo te, bulo nde toosala ezolakisa biso. Donc obombaka, olongwaka maboko pamba te, obombaka, ozalaka deja na lare na yo oyo ozozo Ouais, à vrai instrument pour la répétition. À vrai dire. Bamusicien tosanta badépense ndenge ezala, bamusicien so mpe bavide, bazwaka transport. À vrai dire, mpena nalongwa bon 15 ans na Wenge, okolongwa ata bapesi yo eloko te, me okolongwa maboko pamba te. Mwa na molangi naza kobwakabwaka mwa eloko moko na kati. Na molangi kaka, na kati système ya molangi. Molangi ezanga eloko te, mais etili ke oyo eza na kaka confiance, parce que nde baza wana, bayebi ke tosala boulot moko. Soki okomi ka na studio oyo, mo comprendre, tozolia do tokolia. Hein? Vraiment tolia, toza mpe na bato baosoutenir neti ba quadruple boss, moto ya mbongo oyo mokili eyebi, Bienvenu Kamba, prêtre ye soutient toujours ave nanga Erik Nzambi, ba Emile Tumba, baza ebele, Arnold Mokenge ba. Donc nabosani te masa na biso na Angola, ye azalaki mpena donc pire, azobundela biso partout, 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 béret rouge. Hein? Béret rouge. Béret rouge, Bel Moke. Bah, alors, on te dédier cette prochaine chanson qu'on lui dédie et ensuite on va revenir parce que on court derrière le temps. Cette fois-ci, tu retirer pisuka na 12 wana, tolongo eda moko, soki tolongola so ya mibale. Bayiba te ko, vraiment, surtout nyoko oyo. Ou bien tozonga ata na Sexy nsima. Chocolat. Sexy Chocolat. Ah, toyoka Sexy Chocolat. Esengo. Arène Yumi. Il pleut ou il neige, avant la fin il faut que je tienne. Ah, promesse nyonso ya bolingo ozalaki kopesanga, nazalaki suni. Malgré ta beauté, chéri, confiance ekosa yo te. Okima moto lingo mipesa na moto azosekanisa. Timara. Je t'aime, je t'aime. Nalingi amour no assassin odémolir nga ye mamboyo. Le sang prouve que y a blessure quelque part, ça fait mal. Je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Soki otondi love ekomisaka bilobaloba, sentiment lubu na bacri de joie d'amour. Un peu d'amour pour moi, maman, la seule chose que j'aime bien, bébé, suffit pour moi. Oh. Démolir nga, en plus obomi nga nelengi. Sauce na ngai ya mwambe eza yo e, koponaka musuni te. Bongisa, bongisa ata mpiodi ya pokwa, ekokoma na goût ya bien. Mambo oenvoûter nga na odeur ya sentiment love no bébé. À tout temps tu voudras, je suis là pour toi. Prends-moi, prends tout, bébé. Mambo, la beauté qu'un artifice pour être aimé. Cœur séduit, mon corps devient esclave de toi. Car l'amour ignore l'amour, c'est aux yeux au fond qui se dit la lettre du sien, bébé. Nawa yo nataka yo eh. On se souvient des baisers promis, mais on oublie les baisers ici. Parfois on croit que la seconde femme a les fesses en or. Oh l'amour, Mama Bianca, yoka makambo oyo. C'est vrai, abato. Batia baka po bakabola amour yango. Baloba maloba na bango pamba. Oh, la union na ngai, longue jambe, amour na ye sexy chou. Soma arrivé à la fin.